Oye bandeko, boko toto sula maka mamboka. Boko To bandeko na ngai. Ah oui. Boko to bandeko. Amatia volume. Po batu ebele wa lobe la makamba. Volume ke. Nazaga impe na probleme ya volume. Merci. Si mingi la bandeko to. Oye bozo la nangai. Bisika nyo so bozali. Merci mingi. Na bato oyo bozwa ka ba emission botiaka na ba site na bino eza ba emission na sala ka plus pour na mobilisation conscientisation donc ezo da arrive ezo za revendiquer nulle part parce que na sala kango pour na intérêt ya peuple na biso azala informé na makambo oyo eza koleka na mboka. Merci mingi na Kasai Serge, merci mingi de Bunangai, merci mingi na bandeko onyoso bazali ko kata kata ba emission ba partager bango na ndenge mikuse mikuse. Merci mingi na beau frère propre Vincent Kambale, merci mingi na Yunishe Banze, la grande dame, la femme au service du peuple, cerveau commercial Yunishe Banze, toujours na Gessin Strat na numéro 92 na numéro 53 na avenue Gessin Strat wana ezali na Alost. Donc, Gessin Strat, ce qu'on commet à Gessin Strat, on peut se retrouver dans Alost et pas, il y a la grande dame, Yunishe Banze, place où il y a côté de billet d'avion, ma pote, il y a côté de ma bande de Kolangaï, tout ce qui est le nourriture africaine, les Ali, service à transport, il y a colis, les Ali, DHL, IPS, tout ça, les Ali, au service Nabino, avec la grande gérante qui est Yunishe Banze et la patronne Yunishe Banze toujours pour na ko aider bande ko na biso oyo bazana besoin ya service na ye bande ko merci mingi bande ko na ngai na ye pour na ko lobela makambo oyo toujours ce qui tole ki na media to lobela makambo mboka makambo Congo surtout bande ko ça fait plusieurs jours oh to bande ko yebisa bino chaque jour to za ce que Chilombo c'est un aventurier. Chilombo a zamu talo kuta. Ne bobande koyo kabisote. Toujours c'est que Chilombo a zo kosa bino entre ye na Kagame. Non, bino Chilombo, il faut boyo kakaye aza un patriote, boko mo benga même héros côté mo susu bobengi el soki nini soki roi soleil, soki bande ko. Un aventurier Chilombo au service et accompagnement et occupation et à balganisation Chilombo. Donc, merci na yebisa bino plusieurs fois. Ce qui Chilombo a lobi et loco, surtout de konanga et bota la gaba lèvre na ye. Et zalaka toujours lokuta. A oute ko yebisa bino awa. A la moindre scarmouche. Nako beta Rwanda a partir à Goma. Wana eza ma maloba na biso te. Wana maloba ya Chilombo. Ako atake Goma apne ni Rwanda Kigali a partir à Goma. Depuis aloba ki bande ko na ngai, na ebite so ki Chilombo aza na monde mosusu, oyo biso toza ko vivre, ou bien azaka na monde réel, o na kolakisa bino ba image par rapport à makambo ezo leka na est ya mboka. Moins d'escarmouches. Nako frappé Rwanda à partir de Goma. Nako touché Kigali. Nana vazaza béton. A sakana nangaite. Ako kota zamba. Nako beta. Ako kota zamba. Wana maloba Chilombo azolo bakai Kagame. Ako kota zamba. Bande konangai. Est-ce que boza konsya na moto azo dirige mboka na bino? Est-ce que vous avez un danger à venir à la nation, à la nation, à la nation, à la nation, un mythomane à la tête du pays? Malgré tout ma promesse, il y a prometta bino bande konangai. Attends, moko etika ko se réaliser. Mais ti lelo vous avez compté na Chilombo. Chilombo, si on a compté na dossier, oyo yango na sale li émission. Chilombo, ayebisaki biso boye.
Yena kagame bakotika kosolo la te. Bakotika kokuta na lisusu te. Yena kagame bakokuta na ibe na likolo epa ya Nzambe. Akolobisa kagame te bakokuta na kagame te. Wana eza makalombo o chilombo ayebisa ki biso. Donc yena kagame bakokuta na epa ya Nzambe. Na mokilawa na kotika kokuta na ete na kotika kolobisa eli susu te. Mais koma chilombo akozala na ebite na zangi mo ubie le nom ya kokole chilombo. Un homme sans position, un homme sans valeur. Comment vous promettre bato? Mutu moko asenga ki ote o promettre biso nini yo na kagame? Mutu moko te. À l'occasion de rien yo lomo yo moko obimi oyebisi biso ke yo na chilombo, yo na kagame bokokuta na kaka na lola na likolo kuna pa ya Nzambe liboso ya Nzambe. Okotika okuta na eto kolobisa ete. Po kagame aza mwen seri a respecta ka ilo kote. Yango yo gondima isu okuta na ye lisu te. Jo le mbalo sako. Bandeko. Siko nene tozo solana bino boye. Chilombo aza ki lobby na Addis Abeba. Bakute na kagame. Biso tozo ze la skarmouche. Kagame akota Zamba. Obeta ye ba roketi na Kigali, me na ko negosia ka jamais na China Kagame. Na ko tika ko kutana na Kagame te ngai na Kagame to ko kutana ebe ni kolo e pa ya Nzambe. Na ebite royaume di seso ke komi nde na Ethiopie na ebite nenge za bo Chilombo na Kagame baza na Ethiopie tete a tete. Siko yo bandeko nanga bo expliquer biso. Paradis oto yo kaka ba Jean-Baptiste na ba Eli na ba Moïse ba zalaka. Ezalaka nde na Ethiopie place au prom Chilombo prometa biso ke yena kagame ba okuta na kali boso Nzambe tala mutu ya bilobela lokola masambo masango ya foire toi bomoni ndenge osuti peuple aza kozela yo ore o agir par rapport ya ndenge prometa ki bato ba skarmouche. Soki kagame, soko yoki atali sasi moko kwe na goma. Rwanda yko yoka makambo na bango. Oko beta Kigali wana. Kabini kagame okima. Metala lelo siko Chilombo yo wana. Bo uti okutana na kagame. Ozo kende ko negosye. Combien de fois to ebisi bino ke. Chilombo ila entre de negosye. Avec kagame. Apre na lobango na emisyon moko boy na lobi bandeko. Biloko o Chilombo zolo belabino ezali pona campagne électorale. Après campagne électorale Chilombo ko memela biso kagame lisusu yena kagame bokomona bango lisusu yango te. Na loba yango na lobi eza pona campagne électorale yena kagame bayokani yo chauffer kuna po bato bandima yo pona après bokomona bango yango te Chilombo na kagame nani na Addis Abeba. Siko boye bisa biso siko makambo ya skarmouche eke wapi. O nyoso Rwanda za kosala na Congo. Chilombo ayebisa kibino soki kaka na yoki. Atali sasi moko etouche Goma. Nana za kotouche Kigali. Nenge toza boye bandeko na ngai. Etikali kaka dernière. Nini koma mir ezali sake ndeba ya kotouche Congo ça veut dire jusqu'à présent Congo ezana no touche te Congo ça le Congo le limite de Congo ça commence à Goma ça veut dire Chilombo aza causer la Goma ezala touche nde siko ba comprendre que Goma eza Congo mais nini comme côté ya Ruchuru ya Bunangana ya Bunyoni ya Runyoni ya nene Rumangabo eza Congo te. Il faut qu'on va toucher Goma nde bato bayeba ke Goma eza touché bande konangai Chilombo ateki mabele na biso. Chilombo a sacrifié nation wana
Si l'on va préparer bino psychologiquement, bon accepter déjà une partie à ma belle et c'est comment il va Rwandais. Bande koto landa, pour na koye bisabino ke, bo landa ou makambo, bo yo kandeko oyo, makambo oyo aza koloba, aza ndeko la biso aza na est, bo yo ka role, ya Monisco, o ezo sala na Congo, Monisco o Jean-Pierre Bemba zo koumi se la biso ke, nous sommes en train de travailler avec la Monisco, e bo landa siko Monisco yango, bo landa peuple aza sur place, Makamonini azoloba pona Monisco ngala komeka ko interpréter na mak onaona o comprendre tolanda bolanda Monisco role au sala na green na général so di ikope Monisco sa ke maraba ni chiri mwami ikope ya gouverneur ju ya nini kope oyo gouverneur njo mwenye après kumali de quoi alobi kope ya mbala oyo ezali kope ya Monisco na Tira, ce qui te disait, c'était un gouverneur là. Comment on est là? Tira moi, ce qui te moi. Bonjour. Il copie mon discours, ça qui m'a rabalé, il y a Tiri moi. Tiri moi. De quoi Zolo Bake? Cop Oyo, parce que Bazo Monake, Bawazalin de Bazako Beta, Nini, M23. Mais, ce qui mon discours a commis place, comme. Azali mission ya paix ya nini na kati ya Congo bazako fungolele couloir azo le kanisa problème mais une fois ce qui Monisco a commis place bokomuna lobi place wana ba wazalendo bazui attaque place wana kwei yango nde kwa zolo bake non mbalo yo tomoni cop oyo ezali cop ya gouverneur oyo ya nini côté ya Nord Kivu chirimwani soki chirimwani na Monisco bangonde bazo kotisa M23 tolana Energie anini gouverneur njo mwenye après kumaliza kufukuza Monisco tumeshafunya Monisco manja yote sipita ketena chiri mwami ye peki njo mali kamata initiative ya kusema anaingia na Monisco mutere na ile operation kama ile ping pong panaingia mutere juu ya kugumanisha M23 tuli de quoi azolo baboy après avoir ko bloqué bango ba bloqué balobi Monisco est kokota kwa lisu sute po ba moneke Monisco mutozo kotisa ba M23 Monisco za ko travailler na ba Rwanda pour na ko faire traverser ba M23 bango ba blocati ba lobi Monisco ko le kawate gouverneur oya chilombo chilimwami soki chilimwami aye comme aza gouverneur aye na Monisco a faire passer Monisco na place au bango baboye ki ba lobi Monisco ko le kawa lisu sute ye aye comme étant que gouverneur a faire passer Monisco mbala moko boyo kama kambo zo sale mwambiaka mu gouverneur parce que mi peke ndo kama ile réunion nikamwambiaka nika je opposer ma akantafuta kwanza kuni yue ngambo kona zaki na réunion ya gouverneur banyene mule na bengine le civil nikamwambiaka mon général yoka mina wazia na ibc mpaka ronjo ko pale leo nakuja kwa gouverneur hapa lelo komi gouverneur hapa wala nalisha gumania mwingine basha isove wala kiana Monisco ba tomasi ba sove mboka mioyo na Monisco est-ce tutakamata marco na bado washafa Monisco tunabapatia une semaine alobi bozo bango gouvernement ba kozwa ba accord ba kozwa ba kosala ba accord na Monisco pona ko protéger peuple wana muto yotango azako atake gouverneur ya Chilombo oyo Chilimwami alobi non Monisco tozana bango pona ko protéger peuple tozana bango ba accord changana bukakucha asubuhi Chilimwami ashinda deployer ba Monisco yi tokamwe na tongo Chilimwami ndi gouverneur oyo ya Gog ya si ya Nord Kivu asia kembala moko kozwa ba Monisco et pourtant Monisco muto azo sala infiltration ko kotisa ba ennemi bola nende ko yeye na mavideo ziko tisaki. Sa leo hii, Monisco iko naingiza adui fasi yote. Lelo oyo nene toza boye, bato baza kokotisa ba enemi. Ezali Chirimwami gouverneur ya Nord Kivu, oyo ya Goma. Ye mutu aza kofavorize na Monisco, baza kokotisa ba enemi ba ita M23 baza bisika nyoso. Ndenge za boye na kati ya Goma deja, na bandako M23 ekota deja, bafanda. Nani azo kotisa? Monisco na gouverneur ya Nord Kivu Chirimwami. Sa Monisco le na jenga saki.
nani Kirochi. M23 mekamata Kirochi. Monisco ilifika shashi. M23 mekamata. Monisco inafika Kirochi, ekomi Kirochi. Lobi na mboki Kirochi kwa ina maboko ya M23. Inafika church. Monisco akomi kabo, lobi na mboki kwa M23. Donc Monisco mutaza ko favoriser mboki kwa kana maboko ya M23 na gouverneur ya Chilombo oyo Chilombo. Kamata shashi. Monisco atanga lunguza kazi le magari zao kuni voa Kibumba. Apa muka ya ba deplase. Kama goma ishaka tome. Soki to tumba ba mituka ya Monisco te. Sino lelo ba mituka nini goma inake kwea. Po to tumba ya goma na ti lelo goma eza ko resiste. Paske ba to Monisco na goma ba zanaka isusu vremate. Ya goma ni ke goma eza ko resiste paske goma ba na goma ba lingi. Comment na Monisco te na kati ya goma yango monike goma eza ko resiste parce que ba M23 maeba kota na goma eza te. Ya mina kama gouverneur alisha porter connaissance kwa militaire ba mingi. Mais mina ba mbia kama na sisi jaribu yetu mwenye urukivu sa hii ni Chirimwami. Ni Chirimwami gouverneur. Na sisi sana zai mwenye province. Donc mutazo sakana ukosa ba elimu. Vraiment si comprendre a un jour Monisco yiko naingiza wadui vile mewako nepatia mfavere za pata pata. Donc, gouverneur wana Chirimwami mutu ya Felix aza kukopere na Monisco puna ukotza wa enemi. Ugarize tu lumarche moya hivi kama mitakwa ya kukuwana tuwane. Bandeko. Donc, pour vous dire que le problème ya Congo, c'est à la tête du pays parce que mutu oya utiko prolonger mandat ya Monisco na kati ya Congo, c'est Felix na batunaye na oni ba utiko pesa bango inane deja. Mais avant wana bomona comment le peuple ya est azaki debout ya kosenga ke il faut Monisco akende parce que bangonde baza komona comment Monisco aza okotisaka ba ennemi place nyoso Monisco azo koma ende place o ennemi azo zwa de bokomona ke likola Monisco Félix a ote koboma 200 et quelques ba wazalendo ko batwana balobaki ba tele maba marché contre Monisco balingi Monisco bomona ki le ba un certain moment ba milite ba peuple ba bande ko tumba ba mitumbi tu ka Monisco mais Félix a tinda ba garde na yo ya babalie fufu ya na mbwa ba ke ko boma ba onde ko na biso ba wazalendo parce que baza contre M23 et contre nini Monisco ça veut dire complicité au bozo mona bande ko nangai na kati ya est ya mboka wana bato o baza ko comploter contre peuple wana ezali gouvernement ya Kinshasa Monisco et ba militaire congolais bango nde baza ko comploter contre massacre ya peuple wana je m'excuse bande ko tolanda po lobi na mona ki comment oyo mwasi oyo ya rwandaise ayebisi bino ke est ya mboka ate kwei lobi bana na biso baba koko na biso ba koya ko récupérer bozi la chiko bomona bato oyo lobi ba koya ko récupérer mboka wana oyo Denis Nyakeru azako ko yebisa bino ke botika na bino ko bundela po mboka na ninge sie ko mikaka ba koko na biso nde ba ko récupérer ango bota la chiko ba koko oyo azako nzela ke ba koya ko récupérer bota la situation bota la vie na bango comment bazako exterminer peuple bazako maltraiter ba jeune oyo ba bébé bota la comme ça nde bato lo na koya ko bunda biso nano toza na bonne santé to lia nano ata ma mili ki to mila ta ma mili ki na tanga mobutu toza ko résister boye ti le otana ba difficulté ko la ba traiter lo ko la bino bolingi botika les pauvres bana oyo nano bazako souffrir lelo botika la bango ba charge ya lobi bona nanano bato oyo Denise olinga oyo lobi bango de ba ko libérer mboka botala tala ta ko lia na bango. Boni misana na lomola nzembo. Botala batoyo Denise azaisa ke bako konabiso bako ya ko récupérer mboka tala ta kolia na bango tala biloko nde bazo pesa bango bato Denise azao isa binoke botika bako konabiso bako ya ko récupérer mboka lobi botala tala koma baza ko sala extermination pesa ya génération et de génération tala bana opobalia biloko ni baza kolia. Bozo mona pona potopoto ya pamba. Bato yo lobi Denise azo lingati ki la bango charge.
Yako ya kulibere après trahison na bango traitisme ba teki mabele bota la siko bato oyo Denise alobi bana na biso ba koko na biso ba koya ko libere ta la génération o Denise Denise na mobali ne ba ndoki ba lingi ba tiki na bango charge yako libere mboka lobi ba ndeko nanga bota la ba génération yango yo mutoza na bana na ndako ozana ba koko ta la bana koma bazo souffrir. Bana oyo lobi Denise aza ko konté na bango bango nde bakoya ko libéré mboka o mobali na ya teki mobali na yo tuko signé ba accord a pesi Rwanda tala bana oyo ye azo konté na bango aza ko té na ko lobela na kati ya église bande ko na ngai bakoko na biso bakoya ko récupérer mabele wana bo tala sikoyo peuple oyo bana oyo ba avenir ya lobi ya Congo bo tala à venir au lobby, au Denise Aza ko assurer batoke, bangonde bakoya ko bunda pona mboka. Bato baza, ba maltricio se beti bango boy. Est-ce que vous assurez que ba okomata na ba age ba 15, ba 20 ans, ba 30 ans? Moi na zoli a bien ta ko zata na ta ko réfléchir, botala. Mais Denise Nyakeru, aza teki mabele na mobali na ye, et pa bande kone ba Rwandais. Mais aza ko yimisa kino to tika mabele bana na biso bakoya kozwa na bande ko nangai pourquoi bokoza ba ignora comme ça pourquoi l'ignorance comme ça ko tika la bato ba teki mabele na bino baza ko tia bino dans les promesses dans le futur mais entre temps mabele ke eloko nini e empêcher po Denise Nyakeru na mobali na baza na armée ba récupérer mabele ba lingika ba tika bana na biso pourquoi bota la bande ko nangai na suki disait bobo zelana la kisabino. Bon monake, bande ko basaka na kana nzambe te. Bana oyo, Denise Nyakeru azo loba lelo. Bon limbisangai bande ko nangai, ifuna image moko eza awa, ifuna na salango. Ok, image yango yo bande ko nangai. Bon limbisangai. Funa salo pola na... partager en gros il faut nazana vous avez une image oyo vous avez une image oyo bolu misanga bandeko langai vous avez une image oyo ok bandeko totala image mususu na ningina la kisabino ya bana oyo Denise Nyakeru aza kozela po lobby baya ko libere mboka. Bana oyo achi bango na condition ya bien bano baza kotanga po bayeba nani carte géographique ya Congo bana oyo ba il faut bayeba histoire bana oyo lobi bakoya kobunda po baza na connaissance bana oyo baza bien formé baliaka bien botala Denise Nyakeru ndoki ya mwasi oyo bolanda bozomona bodi na makisa mwa volume na eti so bache nzembo na ebite botala bato oyo bauti sake. Bato oyo Denise Nyakeru azolo bande bango bakoya obundela Congo lobby tala condition bo tala condition abana onyo so bandole kawana bato Denise aliga tikela bango charge ya koya libere mboka mais entre temps itala yemo ko Denise na mbali leba komba millionnaire ba milliardaire bana na bango ba deja ba ndako partout na ba Belgique na ba Dubai mais tala le pauvre peuple. Oyo bazo konté na lobby po aya ko libérer mboka wana biso to tika ko bunda toze la bana na biso ba ko libérer bande ko na biso pourquoi bokoza ba nyoro tala bana ya mike tala bana ya mike koma bazo tambula des kilomètres et des kilomètres makolo ba militaire congolais bozo a conscience ba militaire congolais bozo a conscience ya ko sauver peuple oyo ya ko sauver nation oyo bande ko na ngai bo tala bato yo bakomi lokola peuple nomade et pourtant bazana mabele na bango na ba adresse na bango fixe mais ba moye ba bo tala bande ko langai tala mwana atamboli alembi bomoni ndele bazo memaye bano Denise Nyakeru ndoki oyo aza o promettre bino ke lobby bokomona ke bana na biso bakoya ko aider boze la bo tala bande ko langai peuple o bazo konté na lobby akoya ko libérer mboka mais biso moko na toza en bonne santé biso moko na to yemi makambo ya histoire. Les autres ont des difficultés, ma casse à cause, ils ont des traîtres. Lobby kuna bana na biso bino lesuba ko ma traitre bana na biso ba ko se retrouver te ba ko libérer mboka na te. Ko bino zo préparer bana na bino ba traitre wana ba ya ko konza bana na biso.
Bande ko bota la peuple oyo bota la bino moko comment peuple oyo azako vivre bota tala tala ndenge mboka ekufi tshisekedi tala ndenge mboka ekufi tala ba mama oke ni la ba mini koluka ba minere tala tala bande ko nangai poma batolo lobi ba ifo ba bota ba kolisa bana po bana na ba ya ko defendre mboka selon nini Denis Nyakeru botala bozoma na comment peuple a souffrir. Bande kolanga totika koza distrait. Félix azali na mission moko ya ko ya ko distraire mino pona accomplissement ya plein ya Rwanda pona ko pona ko organiser mboka. Mboka na biso bande kolanga soki biso totiki yango. Soki tofandi kimia boye bate toza ba complice ya balkanisation, toza ba complice ya massacre ya peuple na génocide bande kolanga. To landa bomo na makatali baba yebi ko sala bande kolanga botana. Botana. Bangwana na ba policier. Pouvoir ekoma ya bangota koma bazo munda na ba policier. Tala. Mboka ya boye, boza kozela mboka ezala libere tala. De ba obeta ba policier. Ba policier ango pe bazo basala formation te. Ba yeba kate nani bakangana botala. Botala. Tala mboka ndenge baby. Wana toza en pleine ville. Hein? En pleine ville à Kinshasa, Botala, Botala va avantir à Boy. Ba militaire congolais, ba policier congolais, Tala, comment vous êtes humilié. Bozomona. Bande Golangaï, toza ko senge panabino tozo à conscience. Ya makamwa mabele amboka bande Golangaï. Mabele na biso zo kende mabe. Moutoumoko ya koko sabino teke batouba ko libere mboka ba outa na Etats-Unis, ba outa na Lola. C'est faux. Mutuma o libere mbokate. Na uti komona Marcelo Tunasi. Ao sambela na igli na ni na stadi. Ye oyo, bolanda ye, to tia nano, to landa. Avana komante, no. Bande o bozo mone majoy. Bozo mone majoy. Bandeko, na beti la mwa bine li sou. Marcelo Tunasi, e pa nan gaza mou payate. Na ebi Marcelo Tunasi a ebi nga personelman. Paske na bande ou sambela na eglise ou ye a bande ou teya. Na moni ye na stade Raphaël, tata Raphaël. Bake ko sala mitingi. Bande ko na ko tuna o question bo répondre ngai awa. Mikate mapa mikate bo benga ba benye. Eza na nzungu. Nzungu wana mutu asimbi yango ezali ndoki. Ezali nganga. Est-ce que mikate eza na kati wana? Ezana kindoki ou bien kindoki te po mutasali pati ya mikate ou bien asali alambe mikate ezana nzungu na maboko na ye mikate wana ezana kindoki ou pa bonde boko melanga isoki ezana solo ezana kindoki lobi ezana kindoki soki ezana kindoki te lobi ezana kindoki te boko melanga na mona ta trois réponses bande ko nangai mikate boyebike muto asaka ndoki siko asimbi sanya mikate na maboko. Est-ce que vous avez confiance que mikate est en kindoki te ou bien est en kindoki? Soit que vous avez kindoki, loba oui est en kindoki. Soit que vous avez kindoki, loba est en kindoki te. Pour il faut na na moni palma d'or alobi est en kindoki. Ça veut dire mikate na maboko yandoki alobi est en kindoki. Na lingina mono moi 5 à 6 personnes boko mapo nanga na pesa sko yanga y réponse. Par rapport ya makambo oyo zo leka na Marcelo bande ko bo kota to solo la na lingina mona ba réponse la bino bande ko langai 5 ou 4 personnes na mona boye bisangai soki mikate ezana maboko ya ndoki ezana kindoki te ou bien ezana kindoki boye bisangai parce que boko banda ko prêcher ba to côté a bato avec les contraires ya elokwana bande ko nazo lingana mona
bozo komate bande kolangai soki mikate ezana maboko ya ndoki ezana kindoki ou bezana kindoki te bande ko bo répondre ngai po il faut na kata na monika ka palme d'or moto m jm a commis les restes bozo répondre te po peut-être échapper bino po question peut-être un peu compliqué pour nabino mais na ligni na ya bande ko FM le message rosako bon moni tout ce qui est église Charlie Mav alobi ezana kindoki pona kwa adorer nzambe la première des choses il y a ce qu'on appelle l'église corps du Christ l'église qui est temple de Saint-Esprit comme mon corps comme ça c'est le temple de Saint-Esprit. Tango ba kor ya yo moto za temple ya Saint-Esprit, ça veut dire c'est Saint-Esprit qui habite en toi. Maintenant, il y a l'église locale. Oyo ezali ba bâtiment. Mais même ceux qui église locale botongi yango, il faut quand même ezala na ba norme ya kolobake eloko oyo eza sacrifié pour na mosala ya Nzambe. Église, il faut être. C'est pourquoi pour moi, Jésus-Christ est en kotaki na katia église à côté de la teka, à moi, c'est un lieu sacré. Na place wana, il fallait que le nom de Jésus ou le nom de Dieu soit glorifié dans l'église. À côté de l'église, et comme place, il y a comme il blasphème, place, il y a parole en Zambé, place, à présence en Zambé. Ça veut dire, église, quelque part, est un lieu où il faut être sacré, place, à beaucoup mis en Zambé. Et Bible ça koloba même que ba yebis na nzambe yebisa David que okotongelanga église tepo maboko na yo ezana makila muto akotongelanga église eza Salomon bo sentir toke ni malembe pokoba place ni naoke ndo chité FM yebi ndenga na fonctionnaka ça veut dire nzambe soko tongeli église atala kanano état d'âme na yo soki ozali digne ya kotongela église locale oyo bato bakoyo sambela wana yango aboya David ko simba te église parce que maboko na ezana makila nzambe aboya a précisa même que muto akotongela nga église eza mwana na yo Salomon entre temps pe Salomon ngo pe azali mwana makamu tukangi na wana poto eza sije mususu mais boye bisanga bande ko na ngai. Ces derniers temps, na mona ki Marcelo Tounasi a bandé ko prêcher sur l'église catholique. A bandé ko prêcher sur l'église catholique, les œuvres de l'église catholique, que l'église catholique ezali lenini salle d'attente ya komema bato na lifelo. Ça veut dire bato tout o ba sambela kana kati ya catholique bato tout o ba evla kana kati ya catholique ça veut dire ba sataniste po baza na stade d'attente ya okendela nini na lifelo soki na kosi bo koma ba soki boyoka ki matea wana prédication à Marcelo mais le lot aussi qu'on se retrouver le même Marcelo aye ko sala kilt na ye na kati ya stade o etongama na ka église catholique. Bande vous comprendre. Église catholique, ce qui est ça, nini, sango nina tongamo. Bande vous comprendre, ça est nini, ni Raphaël, ce qui a bé, ce qui nini moko, ce qui Raphaël, ce qui nani. Basango. Stade wana et tongami sango muta tonga yango. Ça veut dire Église catholique, mutu et tonga stade tata Raphaël. Mais tu se retrouvé les saints de Saint-Martin Marcelo Tounasi à Keko Sambela na église oye tongami na maboko ya ba sataniste. Bata catholique. Siko toko benga yo nani. Na moma oyo même nzambe azako préciser même elamba nini bande komoni Israël. Drapeau au monde d'Israël, ils ont la Bible. Nous avons comment que drapeau d'Israël, il faut être bleu et blanc, c'est biblique. Ça veut dire pour la kotonga église,
Nzambe apesa kana banani foba tonga na banani foba papa tonga banani foba lia mbonga ya nini ya ya offrande banani papa baba lia ça veut dire église tant mutu atongi yango il faut azana maboko na ye ezala se après azala muto nzambe atinde po atongile place oba to bakwanda ko adorer kombo na ye sikona tuni Marcelo Tunasi tango ake ko sambela na église et na stade tata Raphaël oyo yemo kwa lobake ba catholique ce sont des satanistes bazali na salle d'attente ba okene na enfer mutu nyoso assemblée na catholique azoze la ke na enfer et pas diable menelo Marcelo ake ko sambela na kati ya stade tongami na ba satanistes bande ko nangai bon répondre na sikoyo qui est sataniste entre Marcelo na mutu atongi stade nini temple pona ba toya ko sambela parce que nini comment je dirais-je. Parce que stade wana et tongama na ba catholique. Ba sataniste selon Marcelo. Mais Marcelo a ke ko kumi sanzambe na kati ya eloko et tongami na maboko ba sataniste. Bande ko boye bisangai. Est-ce que prière à Marcelo et ke pa nzambe ou bien nzambe a boye yango nzambe a boye yango yango mona betsa kimbula. Dit amen. Parce que Nzambe a quoi Nzambe humilié à moi n'a été jamais. Nzambe a quoi Nzambe a quoi humilié moi n'a été. Olati bien ba cravate ba téléphone biloko tout Nzambe a ébiqué téléphone à moi n'a langa il faut pas les joamai baser mosusu bazawana balata ki ba robe na bango ezaya bien mais tant on boule beti robe est comme transparente to comme mona na kati. Dites amen. Nzambe a imile Marcelo. Nzambe a zaka nzambe a ordre. A zanzambe a désordre te. Aya ko bet sabino mbula na ba telefone boza nango. Na ba pantalon bo lataki. Ba tumususu ba lataki ba robe oyo. Eza soki mbule beti okomona tina kati. Nzambe a polisi bino. A bimisi bino mutakala li banda ke. Marcelo o dekone. Nzambe a nzambe a désordre te, aya ko beti sabino mbula ndengwana, boye ko kumisa kombo na ye. Après a beti sabino mbula, bo lingi woloba ke za benediction, est-ce que mbala liboso tomo na nzambe a beti si mbula contre ba pasteur na kongwana, na 2013 ou 14 comme ça, bo mona mbula te, tomo na ba kizamina, ba nini oyo, ba sonika futa, tous ces gens là ba sangana, mais nzambe a beti sela ba mbula oyo loba bo kechake nzambe a soubeli bino bomoni hein ba mama ba zonga mbula ezo tanga bango ba bible tu es poli boye msangana la bible on appelle ça la parole de Dieu écrite ça veut dire rema bible eza na mona puissance mon côté mais comme eza parmi ba livre ezo pe so connaissance nzambe a kondi mate livre pe sa connaissance a polisa yango. Namboko pe pasi ezali pona somba bible il faut ba calcul bo tuni nanga ba totu ba sambelo ba bible na bango ezala etani bande mutu nyosa kende osambela yebisanga pesa nga bible na yo toyeba soki a solo pezoza beni sa biso ko sta otanga ka livre na butu jo ango ko tanga te parce que bible tout est pour laki. Marcelo il a été humilié par Dieu. Nga moko la bando sambela na église na ye. Na lemba salongo na bypass. Na église Compassion Flaming Fire. Mais soki na moni mabe, na olobake mabe zali. Marcelo, il a été humilié par Dieu. Nzambe, azan nzambe a ordre. A cause la te olati bien, na ba telefone na maboko, na ba ni ayako polisa bino mbula nengwana. Azan nzambe a désordre te. Bolingi olobake la bénédiction. Et kiti, non, ce n'est pas la bénédiction. Marcelo, il a été frappé par Dieu. Est-ce que Marcelo tango ayek obin a prophétisé que le jour où on a mboule ko beta? Non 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 non. Dieu parfois il manifeste sa colère par la pluie. A ça là on a tango à Noé. Ah oui? A ça là on a tango à Noé. Tango ba moni ke peuple ozo kende ko tengama nzambe ko beti cela mboula. Pona ko humilier yo. Marcelo Tunasi, il a été humilié par Dieu. Nzambe azan nzambe a ordre, nzambe a désordre. On l'a dit bien, d'ailleurs Dieu lui-même, il dit que
Salomon, ça veut dire le plus grand sapeur, il y a monde déjà Salomon. Nous avons reconnaître Bilamba. Nous avons besoin reconnaître respect. Nous avons besoin reconnaître que donc ceux qui m'ont obimi, il faut oser quand même bien pendant que nous sommes là et pas naïf. Il faut oser la propre Bible les jours osa propre na kati pe libando lati be poke no sambela nzambe. Mais comment ça se fait que bino bato bo sambeli bo lati be boke ne ko sambela bo se retrouver ba ser mosusu ba lati ba robe soko tali bo na kaleso zo mona parce que mule beti e kangie na nzoto kaleso zo monana wana bo koloba nini. Je pense même moi c'est Marcelo soko lati kini puta te ata soko ali teli puta soko mbule kangie o mama na ngai ba trace ya souvetime ko monana e ko monana. Est-ce que Nzambe a zan Nzambe a humiliation? Bota la koma. Après, oh, Satan a sambwe. Binonde bo sambwe. Parce que vous avez même un programme te ke bo pola. Vous avez un programme te ke bo. Oh, Satan a sambwe. Satan, nan yabiske binon Satan a sambwe. Il n'y a pas même 5 à 6, 7 ans. Tout le monde qui va s'engager, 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 qui va. Congo lelo ezwa ko bongate likolo ya soi disant ba homme hein, de diable bato bazako ya ko distraire bino bande konangai bato bazako distraire bino bangonde ba memeli bino lisu kanda ya nzambe likolo ya ya Congo kanda ya nzambe eza likolo ya Congo lelo likolo ya bato lokola ba pasteur oyo bazako kosa bato église catholique etongi stade. Et pourtant, l'Église catholique est traitée comme, et pas Marcelo, comme un sataniste. Mais comment yo mosali en Zambé, okéi, kokoumi en Zambé, na bato batongi église nani, salouana, ou bien nini, ba mirouana, ezali ba, ba sataniste. Parce que bato batongi stade, Raphaël, et ça, l'Église catholique. Comment ça se fait que bande konangai bateau bazo oh ba osambe la majorité pas mal ya Marcelo bango tu batende ko kotanga na eloko etongami na maboko ba sataniste. Ça veut dire quoi? Université à Kinshasa. Ah oui hein? Si je ne me trompe pas catholique muto atonga biloko wana. Oh yo le loup Marcelo benga on va sataniste. Mais yé mon copain tanga kuna. Donc yé pona yé acquérir quand même ma yele. Mais bah tout mon soir c'est que bilan qu'on va tourner va sali. Bah va sataniste non c'est faux mes frères. Foi à moutou, ils a qu'on dépendre t'es na mire ou bien la place au kénégé. La foi d'un homme c'est en toi c'est à l'intérieur. Parce que ça va tomber qu'il n'est que qu'on semble la nakati à l'église où il y a ma mire l'église locale. Donc bah hypocrite miyi mi manine bande ko nangai et là on a quoi ça bino ko surprendre bino hein. Dieu est le Dieu miséricordieux hein. Ce qui bon t'as dit bien bozwa ba pédé bozwa pe ba chrétien ba sœur en Christ ba chrétien ba chrétienne. Bon comparer ma comportement ma pédé na comportement ya bato ba sambela ka mingi bo komona ki ma pédé ba za très gentil koleka bato ya ba église bato songi songi bato ba za na respect envers ba mama na bangote. Mais okomona un pédé aza ko respecter mama na ye aza ko aider mama na ye na ki pédé na ye. Mais yo okomona ke ye kombo ya Yesu mingi na munoko okanga mama na ondoki. Okanga papa na ondoki. Fami na oye daka bangote po balobi ke servitide. Me oko kendo kuta un pede. Aza ko sokipe na fami na e très bien. Siko na tuni siko finalement.
Nani ya mwazo sali la nzambe, nani waza na semasa ya nzambe. Nana kwa Dieu est souverain et Dieu fait grâce à qui il veut. So ki yo kanisa ke pede o mwona ka pede, ke akokufa ke nelife, le dernier jour o mwona ko se repentir. Mais yo kotika kana kombo ya Yesu, o yo zo ko se le makambo ya ebisi ke kabona na papa na ona mama na yo. Mais yo moko pasteur, a edaka mama na ena papa na eme yo, na matea ya pasteur wana, o kabola ni na famina yo, o linga koyoka famina yo te, o kanga ma famina yo nyoso bandoki, donc pona yo eza mobali na yo, na bana na yo. Nde kwa mobali si tunde koyoka yete aza ndoki. Boza modi, yango monike Kongo ezo bongate, parce que ba para ebele baza kolela, bana bokwangi ba bato, ba nyo kwa mipona bino, ba leli mingi, yango moni ba vina bino ezo bongate. Mboka mobimba bo respecta ba morte. Bo teki ba cimetière, bo pikuli bibembe tu bo tumbi, bo tongi bandako. Na bisika oyo batu, il faut wazala, Bible zolo bake, il faut bato ba kuvi, ba se reposer en paix. Bo keko kundula bi, bande kona ngai. Bino boye, bino kasa iso mouto akufi akufi. Mouto akufi akufa rate, c'est faux. Ah oui. Les morts ne sont pas morts. Yango soko zana ndekonanga kufi. Kendo bongise la ka cimetière na ye. Wane za monde mosusu ya bango. Ba wivre na ndenge na bango. La Bible di ba ndekonanga ye. Tango bana Israel ba koma ki na suka. Il fallait ki ba kende consulter esprit ya Samuel. Ça veut dire quelque part. Les morts ne sont pas morts. Bible yango mezo reconnaître ke. Ba keko consulter esprit de Samuel. Et esprit ya Samuel est ennemi. Et c'est pourquoi vous avez dérangé dans la zopema. Bande. Ça veut dire que les morts ne sont pas morts. Tango kundi moutou place wana, tike landa konne place wana. Mais bino bo raze ba cimetière et tout, bo teke li ba libane, bo tongi ba ndako place wana. Après vous avez la bénédiction bande konanga. Mais entre temps na Israël, soke ok, okumana ke ba cimetière na bango, eza respecté ti lelo soko yoka bitumbeza kana Israël babundela ka place oyo bakunda Abraham na Sara di kamen o senti mate hein ekofo o sentira boza modi parce que ba pasteur baza ko induru mino na ba erreur mate amoko etengama o respecta ka mama na yote metala sikonde Marcelo amemi bino boke ko pola siko soko la la teki ka leso akotomoka. Mbula siko pae beni, elamba pe kangami na nzoto. Yo moko mbule siko. Oko se la ange Gabriel mutaye otobelo kaleso. Omo ite nzambe milie bino. Obimi na vest na obie na ba telefone. Siko ba telefone bo bomba ki ango wapi. Soke za ki mbula ane za benediksyo. Omo inde bo kima ki mbango bo komo lukwa ba sachet ya. Bo bomba ba telefone. Me soke za benediksyo an zambe. Tika telefone po la. Po nzambe ako pese omo susu. Palme d'or, on le sentir maté. Marcelo, il a été humilié par Dieu. Parce que Isaac prévite. Parce que moi, je suis sur le temps où Ayaki, Ayaki na Bible, na téléphone. Est-ce que tango Marcelo a commis? Pour Otea, pour Marcelo a préparé la prédication. Bandeko. Marcelo tango abimangi na ndako a préparé qui prédication. A préparé qui prédication mikolope comme mon monde moderne comme na yebiki a préparé qui amoza ki na ordinateur bien na tablette bien. Nenga yo ana koti ko te a te. Po ote a ne bato za ki bele singela ki micro. Boye misanga Mateo Marcelo te. Nzambe a sepelite. Nzambe a sepelite. Parce que ceux qui nous ont donné pour nourrir la parole, à couper ça, tous les moyens pour avoir un message à bien. Mais tant que moi, que ça ne va pas, Marcelo a été. Et ça, il est de prière. Non, non, non. Et ça, il est à prédication.
place nzambe a préparé pour nako prêcher bana ne bazwa message bato musu ba se convertir nzambe akoko yako bebisa ngona climat ya mbula te boye bisangai tango bato ba yaki wana ebele musu bazaki ba païen peut-être ba ngeba se convertir à travers ba prédication à Marcelo est-ce qu'a koki kote parce que nzambe moni là dedans il y a rien de lui il y a rien de Dieu a humilié Marcelo. En tout cas, je n'ai évité ce que vous avez dit. Je n'ai pas sa bénédiction. Et sa bénédiction, non. Non, et sa bénédiction, c'est la colère de Dieu. Il faut se combattre tout dans Marcelo. Pourquoi je suis bête? Au TIT, pour toi préparer un message. Au préparer, au sera 40 jours, ceux qui ont gêné, ceux qui ont 40 jours. Mais on s'est retrouvé que tout le monde a préparé un peu pour le Belango. Ça veut dire, Zambé a boi. Dites amen. Bande Olangaï, bolim bisanga en tout cas. Message nazaki na ngoya ngwana. Maoni manu ba to te sambu satana sambu bino sangana satana. Ye muta sambu sibino boyaki na ba robe ba transparent ba nini. Bo moni ndenge boko mo zonga boko mo lukabola ta ba maputa ni korobo politi na kati. Nzambe ni ya ko kusa biso so tango bozongi na ba mituka na bino tande ba mituka nyoso epoli na kati. Ba musubo yaki pe makolo tande boko mo lenga na nzela nzambe nini akoya konyokola bino na yo moni ande ko langa ye ange John Gaspar Albimo Goma à ce moment donc expose avec des bombes boyoki chilomo skarmouche de kwaza na Goma lobi na moment oyo bombe mimi bale ko ina Goma. Bande konanga Goma, Mungu va protéger. Nazo senga na bande konanga Bukavu, soki bo wa message oyo, na bande kwa Goma botinda bande konabiso ya Bukavu po na yoka ki jime pia nazo ya kuna, pona koya ko beta concert, bo bambaye mabanga bo humilié parce qu'il fait partie na bato ba au distrait bino na tango makambo za sérieux. Nzambe a pambola bino bande konanga. Merci mingi Savan Noir. Savan Noir olobini chilomba kei ko senga Kagame ba. Oui, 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 merci mingi na kulutu munongo. Merci mingi en tout cas na Palme d'Or. Merci mingi na bandiko tu obo ti kolanda biso. Message plus ezala ki pona kolobela ke Chilombo a prometa ki biso ke akobeta Kagame a partir a Goma ko kite Yohana a ki pa Kagame ke kosenga pardon e pa Kagame ba solola. Mais entre temps kota azo kwakula Kagame na kokuta na kana etenga na Kagame to kokuta na ka likolo e pa ya Nzambe. Bon, si vous avez un peu de temps, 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 vous avez un. Donc, bande olangai, message zaki plus pour la question que Chilombo, c'est un ventilé à outil qu'on a négocié na Kagame pour akoki ko beta Kagame ba bombe tenu à l'obaki à partir de Goma à ko toucher Kigali à ko quitter yewana ke ko solo pour na ko senga pardon bande olangai après message ami baleza zaki que na outil ko la kisabino génération nini oyo nani Denise Nyake bazako lobela ke bakoya kulibere mboka ngo bomoni generation ngo baosala mulongo mulai pona kosenga biloko ya kolia baochi ngo ba potopoto generation abato kanini Nyake bazako lobake bako ya kulibere mboka. Troisième message zake Nzambe a humilié Marcelo Tounasi a bétisé le mbola na ba bible na ba bible téléphone na ba micro akoki kote ate. Nzambe azana kanda bande konanga soko zui message oyo ayebinga personnellement pour avando sambela na église na ye oyo azado na lemba salongo na bypass yebise ke commanda eso lobi détail milier tu dois te repentir Marcelo. Nzambe a humilié yo parce que le jour wana ezaki prévu Dieu devait communiquer à ses enfants comment okoki ko communiquer na bana na ete ope sa message oyo au côté là qui en vos gènes. Mais nous avons bêté le mboula, nous avons boyo loba. La première des choses, au Kosi batoke ba catholique, bazali, batu ya satana, bazal ba fan ba zakana, mutu nyoso asambela na catholique, azali na
salle d'attente pour nous qu'il affaire, mais au quai qu'on s'en na église, nani na stade où est tonga mana catholique. Oke koton koko sambela nzambe na stade o etongama na catholique o zobenga ba sataniste de taille milier tu dois te repentir Marcelo na ebite biloko ni osali nzambe po abimiso mutakala ndengwana po na bato ebile ba ikuna balati ba maputa ba kaleso ebimiko ne se tracé ba musuma mabele zio ma po mbula tango ebetaka ekangisaka bilamba na nini na nzoto ba musu ba komi ko luka sachet mbango mbako ko tsa telephone abate la sachet na telephone est ce que boke nena ba sachet pona ko batela ba telephone bu moni na nzambe bi ai mile bino boko mbango mbango la recherche ba sachet po bo batela ba telephone nzambe nzambe ordre nzambe ko imile ba tunde ngwana te boko mi kuna boko mi posa na passer pesa nga sachet na tia telephone po e pola te nde ko nangai na moni osingi na koti sayo na e na za difficulté ko koti sa ba tona telephone oyo de na sili si pona ok ne matanga. En tout cas, prochainement, nous avons Anzi John et Gaspard. Nous avons dit après pour tout à la prochaine émission. Nous avons dit Apambola Bino, petit frère Nangai, Churamboma, Losako Mingi, petit frère, voilà petit frère Nangai. Merci Mingi na Kulutu Munongo, merci Mingi na Bokechua Yambo, sans oublier la grande dame Yoni Shebanze, toujours au service du peuple. Moto à maîtriser tout ce qui est commerce. Merci Mingi. Bienvenue Robert Mpasi Kalende. Merci Mingi Banolangai. Nous venons pour Naoken de quelque part. Nous attendons Nzambe à Pambola Bino. Est-ce qu'il y a un alubi na finir?